elombe mobali na ngai Yesu Yawe, bunda nanu bitumba te balonga yo nzambe na ngai. Oza na ba materiel makasi ebundaka bitumba Yesu, elombe na ngai. Asola lola Yawe, balazalo bazawa bamona yo nzamba lisekwa. Bavege nesanse bazawa wapiso ina mabele. Asola lola Yawe, komona kembo na yo Yesu. Ata na beti 38 na beteza na mona kembo monoko na yo. Kwete limisanga na tambola Yesu, mona kembo na yo Yawe. Baje nuna zamba ba mangengenge na ngana mata Yesu, zamba ba tolo na sena ngai, zamba ba luzizila na ngai, zamba kokila na ngai Yawe, zamba ba tolo na sena ngai yo. Obwaka libondeli na ngate ozana ngo na maboko. Ozoboyo pesa nga likambo ina cheve, yango zo prepara ngo na ndenge yo moko lingelo pesa la ngai. Yango ngai yo nakoma mo santu Yawe, nakana ngo te kaso salinga po nakoma mo santu. Nga moto ya masumu boye kaso komisenga mo santu Yawe, zamba bikamwa Yawe. Chimulangula mwana wa mweshi kubantu chakala mianda wani Yesu aputani bibangwe ukurabiso njikumeza nzamba kwena ninda onde zamba ba 23h nangai, zamba ba minui nangai, zamba ba 2h nangai, zamba kokila nangai. Emmanuel Azao okimaka mosika nangate Yesu, ozala jamais mosika nanga po ebinga na kokachwa. Eko indela ngai soko za mosika na ngai, mosika na ngai, mosika na ngai. Obwaka ngate akanda shibishona mwenda ni wa Davidi, Samula wa Ana, Izako wa Sana, tusekutwa balanda mkuruwa biso njikomesa nzambu wa putani bibangwe. Obwaka ngate ako yako kachwe ko indela.